bien aimé. Nzamba alingi biso mingi papa, alingi biso mingi bien aimé. Na bolingo na ye tango na tango azali kolinga kopesa biso posa pe sentiment ya koyeba koyoka liloba ya Nzambe ezali koki. Ndeko na ngai ya mwasi pe ya mobali na tango ozali koyoka posa koyoka liloba ya Nzambe. Sache bien que oza ya Nzambe, oza su ya mokili yote. Po oyo azali koyoka posa koyoka liloba ya Nzambe te, akokola na molimo te. Akozala kaka na maele ya nzoto, akozala kaka na maele ya mokili oyo. Mais oyo azali koyoka posa ya kozwa temps ya koyoka mosala Nzambe soka leki ata na media, ata na ba réseaux sociaux, pona kotala ko dépenser même unité na ye pona koyoka oyo mosala wana azali koloba. Moto wana c'est-à-dire azali rempli na Saint-Esprit. Posa nezali ayoka oyo basali bazali koloba. Oyo Nzambe azali koloba travers basala. Lelo Nzambe abongisi biso mateya malamu pona biso. Abongisi biso mateya moka kitoko. Juste kaka na oyo etali nzoto na biso. Poto yeba valeur oyo etali ya nzoto. Tozali koyeba nzoto na biso pe valeur te. Tozali kolata bilate la late. Tozali kosala bisalela salela na nzoto. Ebele basonde ezali kosala katikati ya nzoto na biso. Na ba acte tozali koposer. Tozali koyeba tina ya nzoto na biso. Nde Nzambe alobi mosali na ngai telema devant peuple oyeba koloba ya motuya oyo na tie katikati na yo concernant nzoto na biso. Po peuple oyo ya ngai bana na ngai bayeba kozwa quelque chose pe ekeli bana monoko na yo oyo ngai nazali kosouffrir. Alors lelo avant banda oyo ya ngai mateya oyo Nzambe abongisaki mpona biso lelo nazo se présenter take kombo na ngai pasteur Dieu merci Mfumu Lundemba. Lelo mateya na biso na lobi concernant le corps. Alors avant to banda papa na biso atangela biso verset pour toyeba ko banda mateya na biso tozotanga na 1 Corinthiens chapitre 6 verset 16 tokititi na 19. Papa na biso atangela biso. Je lis au nom du Seigneur. Ne savez-vous pas que vos corps sont de membres de Christ? Prendrai-je donc le membre de Christ pour en faire le membre d'une prostituée? Loin de là. Ne savez-vous pas que celui qui s'attache à la prostituée est un seul corps avec elle? Car, est-il dit, les deux deviendront une seule chair. Mais celui qui s'attache au Seigneur est avec lui en seul esprit. Fuyez l'impudicité. Quelque autre péché qu'un homme commette, ce péché est hors du corps. Mais celui qui se livre à l'impudicité pêche contre son propre corps. Ne savez-vous pas que votre corps est le temple du Saint-Esprit qui est en vous, que vous avez reçu de Dieu et que vous ne vous paraîtrez point à vous-même, car vous avez été rachetés à un grand prix. Glorifiez donc Dieu dans votre corps et dans votre esprit qui appartiennent à Dieu. Amen. Parole du Seigneur. Bien-aimé, papa, merci. Merci, papa. Bien-aimé, papa, maman, Nzambe, les gens qui ont été biso tina ya nzoto na biso tozali koyeba te. Nde yango ba yebisi biso boye. Ngai na yo tozali koyeba tina ya nzoto na biso te, tozali kosala n'importe quoi concernant nzoto oya biso. Alobeli likabotali ya biso. Biso ba mama, biso ba papa, biso ba serviteur, toyeba valeur ya nzoto. Kotanga maloba ya Nzambe, Nzambe alobi concernant nzoto oyo. Concernant nzoto oyo biso. Ngai na yo. Tozali komona bandeko na biso ya basi. Bazali kozwa nzoto, Nzambe apesi kitoko, apesi beauté oyo esengeli bato bazali kolula. Mais maman beauté wana bato bazali kolula la yo. Na kosepela beauté wana bazali kolula la yo. Osalela moni na Nzambe, balula ngo na misala ya Nzambe. Mais bamona beauté oyo Nzambe apesi yo. Ekomi lokola pona yo bapesi yo beauté wana pour faire souffrir nango bato. Maman ça na kata ndako ya libala. Mobala ko commettre des erreurs, ba défaut tout le temps. Ya mimoni ki azali kitoko. Azali komona ki kitoko yo Nzambe apesi ngai. Ceux qui azali ba ventir ake yakende na ye, akende na ye. Elo ebongi maman ni kotisa na prière. Tango nyonso difficulté ko ya. Na foyer na ye, na makamu nyonso azali kosala. Difficulté ko ye la ye. Ya mitala oya yete. Ata la beauté ou bapesi yete. Ye foisinga na prière. Na o etali foyer, de moi bundisaka foyer. Mobala koko commettre des erreurs, moi c'est pas koko commettre des erreurs.
Mais na bango mibale, il faut moko na bango ayeba kete. Oyo moko ko isami, moko ko tana ba prière pour sauver monde. Mais na tango yo ndeko nanga ya mwasi. Ozali komona ndeko ya mobali. To mobali na yo, to fiancé na yo, akwa isami, to berere moko. Yo ozali ko tala côté na yo. Ah, yazo sa ko sala boye. Akende na ye. Ngai naza mwasi kitoko na kokende. Mais kitoko nous ako ka bango panzambe te. Pona ko servir nzambe. Yo ozali wana pona ko kumisa publicité kitoko na ba selfie. Yo wana komi mona ke ngai naza kitoko soka sali ba vantira ke ngai naza kitoko tala mobali tala o bien aimé kitoko na yo na ko sepela papa mama na ngai ezala kitoko ya nzambe ozwa beauté no wana o banda ko sela nzambe batu batala baloba ah tala monsieur kitoko mais azali ko servir nzambe ndenge sengeni tala monsieur kitoko ye wana na ki protocole kitoko na mikabia mona nzambe azali ko tala kitoko nete po ala taka biloko esengeni et faire souffrir yo mwasi ozo kitoko na yo pona ko kende devant ba serviteur de Dieu on s'occupe kaka wana te ti pas ba serviteur de Dieu ozo la tabilo ko ezo sepelisa ba kite nzoto no wana yo komi komona ngo nzoto ya ko séduire même des serviteurs de Dieu OK serviteur de Dieu azali mosali mais azali katikati ya mokili azali na nzoto tango yo azali ko la tabilo kama bi oyebi ko sa kito ozali ko kende pona ko séduire mosali ensemble mosali wana akwa isami pona yo mama sache bien que yo suis malédiction kokanisa teke yo pona kitoko ni wana komo ko isi yo ba tala basala ensemble pe o bazali kokuya basala bazali kokuya ba osambe o ya lobaka sambe la kata ako isa pona kitoko ni yango ko isi mutwa mais yeba ke yo ndo ko isi mutwa na ko zamboti malédiction est temporaire et que comme na tango yo ko zana kusuza na libala o vanda na ndako libala o komona kimia tende kunanga ya mwasi o komona makamu nyonso ezo marché te nyonso ezo marché o ko zana kusuza na mobali na ndako mais nzamba ko peso mobali libala vanda zwa banda mais mobali wana uzana posa na yebo vanda ninda kumoko akozala mingi na ba voyage yo posa mobali mais mobali wana posa to comme étiquette parce que vina yo nyonso mikisaki okanisa kitoko loko bima bima ozali ko kende na église bien aimé vaut mieux que to vanda na kati ndako na yo tiki ndako na bino kei na kati église pona ko sala ba ventir ko bima na ba serviteur de Dieu mama vaut mieux que to bima na papa ya bodio pour que les bimana serviteurs de Dieu éviter que ça malédiction maman et ça maman na malédiction papa na yo tango nyonso yo zali ko sala modi na ndako na yo ko zali ko kima na ndako nzambe pour pasteur assemble la ko na yo pour malédiction wana lo mais yo ozui malédiction ya oya bino na ndako oye nango pas pasteur pas assemble otiki wana toke bimana susu na papa oya zali kolo ya papa na yo oya boti yo oya zali kolongola malédiction o papa no la keni yo ozo kene ko bimana papa no ya mondimo ndeko na nga ya mwasi pona nini poza na nzoto kitoko pona nini po bakaka yo pona nini po bamona kayo ke yoko ka mimoni ke ngai na pote nga sona l'équipe place ko bato so batara ndeko na ngai ya partir lelo na lingi nzoto no wana esa la nzoto oyo bamona yo lokola bamona ki ba Sarah la femme d'Abraham bamona ki ba nzoto na ye batali balobi ah Sarah za mwasi kitoko et bamona ki Sarah na te pona ko kende ko séduire quelque soit ndeko botate abimaki na mobali moko te azaki toujours fidèle na mobali regarde qui toujours azaki beauté na ye nzoto na ye wana akabaki mona nzambe tina 80 ans beauté bana ke ba pourquoi parce que absalela ki beauté na ye na makambo nzambe nzambe afutaki akomaki tina 80 ans bato bazo craquer bongo yo beauté na yo ozo tia ba poudre oyo batindeli biso pa ndele ya ndenge na ndenge elongi no se komi na yebite so ndenge ni lokola mami wati okotela tina 60 ans ozo ke baby mais ce que kabi beauté na yo na bonzambe okomona kokoma na 80 ans kozaka toujours kitoko ndeko na ya mwasi en tout cas à partir de l'eau maman yo mto vandi kuna yeba beauté wana oyo nzamba pesuye ezali beauté pour servir nzamba ezali beauté te pour sala ba aventure à partir d'aujourd'hui maman bongo pona biso bande kuna biso ya mibali papa na ngai place ozali omimoni beauté oyo za na ngozo ni mona c'est comme si on ne succès pas beauté yo ebi bata kitoko yo di combien de serviteurs baza kitoko soko te la telemina yo kutuko kokate mais yo komi komona beauté no wana ezali beauté okenelinga 5 6 7 femmes on a sakana na bango ngai na za danger nga na za bo yo zabo yo za na mbongo yo bat basima mbongo ezala ba serviteurs baza kitoko kote ma kutuko le kamel na yo kutuko tele ma soko tali même face no ntango zo ganga gango na beauté yo za na beauté papa tala ba ko bazana beauté tala ba serviteur rebelle ba kabi nzoto na bango ba kabi beauté na bango pas Jésus pour nous servir ensemble muto azo tala beauté ne zo sa l'évangile directement muto azo tala beauté na lobi non pasteur bazakito aza trop jeune ne fallait que takene na ba vie oyo yo zanango mais yi asali ya beauté azu beauté na ya kakia azu beauté na ye ko telema na media pona côté ya kaka po yo
oyeba kopika asaleli bote na ye po bato bayoka liloba pe bato basepela na ye physiquement pe bayoka liloba ezali kobima katikati na ye liloba bongo po nzambe azali kobima katikati mais yo ndeko na nga mobali ozali kozwa bote na yo mpona kozala ozwi mwasi oyo kotika otie mwasi na ndako ozali kocontinue toujours kokende kolinga ozwi bote na yo kokota na baboite papa tika bavi wana ya baboite ngai mpe mosala nzambe naza jeune comme yo mais boite na nga nakotaka eza baveye na butu ngai wana nakeveye na bible nanga azali kosala mpo na nga boite yango wana soki oza na mposo okendaka babiloko butu wana ya baboite tala boite mpe ya nzambe oyo nzambe akomisi mpona biso eza baveye ya butu kende simba bible ne banda kotanga nzambe akosala ya minene mpona yo tika bavi wana papa nzoto oyo toyoki ndenge batangi wana ezali temple ya Christ ezali corps du Christ ezali nzoto te ya koketisa yango baboite ezali nzoto te papa ya kosala baventure na nzoto wana ya kolingalinga basi ozotonda basi te batindeli yo esprit ya impudicité lokola ya nyama otondaka te ozwa mwasi oyo okomi kopona oyo oyoki ebu oyo oyoki emungwa oyo oyoki ye ndenge nini alors oza wapi okomi lokola nyama papa kokanisa te kona bote na yo wana bapesi yo eza kosalaka baventure pa bana bato bana wana baza na posa mpe bazwa kinya baza na posa te wana kosalisa bango baventure à partir d'aujourd'hui yebaki bote na yo eza na baoyo baleki yo na bote mbongo no eza na baoyo baleki yo na mbongo eza na baserviteur oyo nzambe abeni bango spirituellement mpe matériellement baza beni mais bazali kozwa mbongo na bango mpona kosala baventure te bazali kolata kitoko koleka bene na yo mais bazali wana te mpona kolanda basheri azwi oyo abimi na ye azwi mwasi oyo abimi na ye azali kosalela kitoko na ye na nzambe bato batala ye basepela baloba ah te paster oyo aza kitoko aza trop jeune mais azali koservir nzambe na ndenge esengeli azali kozwa bote nete mpo alingaka basere mpo abimaka na basere non ndeko na ngai ya mobali yo mpe ezala modele na bango bongo mpona biso baserviteur papa serviteur yo mimoni koza kitoko yo mimoni ke nzoto oyo basaleli yo ezali nzoto moka kitoko nga naza boka ngai so natelemi nazali koloba bapesi yo mpe tonalité moka kitoko ya français ozoloba mais c'est comme si mieux grandi en Europe mais nzoko botami kaka na Kinshasa ozwi esprit moko tellement ebi biso bakongole tozalaka complexe allez ozwi moi tonalité moko ya français ah tu sais papa salela ngo na spiritualité kosalela ngo te mpona français kitoko ozali koloba bote nozali nango wana mbinga oza nango wana ozali kokwisa basera bato okomi komona bana bato bazali koya mikie bazali kowuta na ndako na bango mpona koyoka liloba ya nzambe babongwana batika mabe yo serviteur yo telemi wana mpona kobimaka na bana bato ya mikie papa mais yebaki soki ozosala ngo tala makambo na bino komona na poisa mateya nateyaki liboso nalobaki concernant bagrand serviteur yo grand serviteur omoni succès omimoni beauté oyo moke bapesi yo wana mais yo ozali kosala baventure ozali kolimite nzambe babeauté ya babeauté ezali koya nsima oyo eleki meme ya yo baoyo bakozala na mbongo koleka meme yo serviteur tika bozoko ozali kosala tonalité bapesi yo eza na baoyo bazali na tonalité bazali na tendresse ya makasi na kote ya koleka meme yo bazali koya okomona ke mitalo olobiki ete nazalaki sali te nazalaki soin te nayebaki koloba bien te nga na kati yaki koloba nazali koloba bato mais oyo bazoya na nsima baleki kuki na yo ozali koloba ndeko na ngai ya mobali serviteur salela beauté na yo salela mayele na yo en Christ salela nzoto na yo na Christ kabango mais ezala te mpona konyokola bana bato ya mikie bozali komona ndenge bazali kofilme bino bozali komona bien aimé ndeko na ngai ya mobali kutu ayembi banzembo wawa ayembi banzembo tala papa tika baventure na nzoto te ya liloba ya nzambe bato bayoka babongwana zwa nzoto na yo kabango na Christ bato batala baloba te papa oyo antuka tozotala Joseph aza serviteur lokola yo aza serviteur lokola yo azalaki na beauté ya Angelo basi bazotala mwasi ya Potifar atali alobi non oyo mwai te oyo beauté ninga na ozomona Angelo nazomona mobali te alandi ye atikoyisamaki te papa balobi fuye l'impudicité akimaki mais yo comme si nzoto na yo comme star na nzoto okomi mpe star bana bato ya mikie bazali koya papa ozali koyeba kobebisa bana ya bato ozali kobosanaki yo ozali papa ya molimo yebake soki ozali mosali ozali kolanda ngai ya sikoyo soki etirete na yo moke kokitaka moke komataka moke kokitaka moke komataka bandimi na ngai bandimi ya nzambe tango nyonso bazali komona papa no ya molimo moke tirete kokitaka moke komataka na bana bato bazali kowuta bandako mpo bayoka liloba ya nzambe papa azali kosala bongo miracle azali kosopere ezali mizaka ya nzambe te d'abord lisumu ata bato bandi koprophétise mpona yo ndeko na ngai mobali ya mwasi serviteur ke oyo azali grand lipamboli na yo okosimba ngo soki okimi impudicité soki olongwe na kati ya
kosala baventure kolongwa na baventure etali nzoto charnel yo pasteur orgueil ton Dieu yo pasteur kindumbe ton Dieu yo pasteur nini ozali kobebisa bana bato vomie bandima bato bavanda na bandako na bango vraiment qu'on a écouté ça malamu bato bavanda na bandako oleba ya na église bazala maudit pasteur ozali ko maudire bana bato bazala béni bazali koya kozwa ba malédiction bazali na ba malédiction ba moya mikena bandako bazui place ba utina ba famille ba ye pa na yo bimina mona bato o maudire akokende libala ene ke wumi la te ye wana panza baboya ni akokende kosala bo makambo zali kosimba te bana bato bazali kozwa mabala te juste pour yo maudire bana bato na kokikisaka etirete na yo komatisaka etirete na yo alors papa tika soko continue kosala buzoba ozali kosala papa nzamba ko frapper yo akoyimilia yo tozali komona na ba réseaux sociaux tala ebele ya bato tozali komona ba grand tala bazali kolakisa banzoto na bango bazana bana mikolo bakola bazali ba jeune na ba parents na bango bazali komona bana bango bazali koteli lo banzambi mais nzoto na bango bazali komona na ba media juste ka ko nzoto ya Christ basakana kana ngote soki yo sakani na ngo komona pa yo ka nzoto oyo elobini soko za kopina ba ventir na kamotali nzoto papa komona yesu ayi kaka na Paul azali kotangela biso 1 Corinthiens chapitre 3 tangela biso na chapitre 3 1 Corinthiens chapitre 3 voilà, 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16. Voilà. Je lis au nom du Seigneur. Ne savez-vous pas que vous êtes le temple de Dieu et que l'Esprit de Dieu habite en vous? Si quelqu'un détruit le temple de Dieu, Dieu le détruira. Amen. Car le temple de Dieu est un saint. Et c'est ce que vous êtes. Que nul ne s'abuse lui-même. Si quelqu'un parmi vous pense être sage selon ces siècles, qu'il devienne fou, enfin devenir sage. Bien aimé, matin verset na biso ya suka ya ngwana. Toyoki oyo ekomami na Bible na 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16. Papa, na yemba tandam. Biso bandimi na masiya tokonyo kwama. Bona kombo na masiya tokonyo kwama ye. Bakofinga, bakobeta, bakoboma biso. Bakolinga biso nyonso tokoma ya gege. Papa ko tokoma ya gegete. Tokoma ya gegete. Biso tokozala toujours ya masiya. Tokozala toujours ya masiya papa. Soki yo bungisi bonzambe na yo kokende ko bebisa nzoto ko ezali temple ya Christ. Yo komisa ngo temple ya gege. Papa okomona buzoba no bakobimisa ngo na poisa. Oko regreto lobi mais natongi okomi na suka ndaku nyonso tongi sali nini okay mawa na mokolo na suka tala Yesu ako papa mawa mokolo na suka obungi nzela mosali nanga tala yokoti na zamba okokota na zamba osali mosala ya nzambe otongi ndaku no etombwami papa otombwami mena suko buki ndaku na yo pona oyo etali nzoto yo bebisi temple ba sentiment charnel olongwa te mais osali mosala ya monene mais tala lelo okoti na zamba serviteur ba grand serviteur na lobi mingi pona bino bande konanga mibali na lobi pe pona bino verset ya suka oto tangi wana na 1 Corinthiens chapitre 3 verset 16 bo simba ngo bo batela nzoto triste to batela temple ya Christ papa okomona nyonso yo kosala kezala bise soki otamboli malamu papa confesser ba kopesa yo lelo ke yo kozala mutu munene nakokima masumu nakokima ba sentiment charnel okomona kosimba profession na rapidement na tango zali komona kosimba lipamboli na yote papa ezali juste parce que bakoloba ke papa yo kobonga lobi papa yo kokoma mokonzi lobi mozali kokoma ngote po ba posa ya nzoto ba sentiment ya nzoto ezali kokimisa lipamboli Saint Esprit etambulaka te evandaka te place salité ezali papa okomona pasteur Dieu merci à sokolio lobi ozongi susu na poto wana ozali kokota ezali ki masumu oyo ozali kosala ozali koyoka liloba nzambe ezali kokota omimoni ke nasalaka mabe wana ozali touché mais lobi bakomona oni susu na baventi baprofete mpe bakoya baprofete papa kozala motu monene mais ti lelo osimbaka yango te ti lelo ozwaka bana te mpo nzoto na yo okomisa yango lokola nzoto ya kosalela yango publicité vraiment liloba na nzambe elingaki ebima mpo na bino bozwa yango na légèreté te s'il vous plaît ezali trop spirituel soki boladi makambo nazali koloba na ntango nyonso tozali konéglige nzoto oyo ya biso tozali komona yango nzoto moko ya kosala baventure temple du Christ c'est pour cela tozali kosimba oyo tozali kosenga te ezali kokoma biso difficile
prophétie wana ekokokisama mosusu na 50 ans ekokisami mpo na yo mosusu na 60 ans parce que otambolaki mabe nzoto oyo ememi yo na mabongi epusi lipamboli na yo. Bomoni David, l'homme selon son cœur, atambolaki na kobanga nzambe mais nzoto oyo ememaki ye na basentiment. Fin de compte boyoki oyo elekaki azali komona basi na ye banani bazali kobima na basi ya David en l'œil comme ça David atali oyo nyonso tokosala papa ekefutama na si okomona buzoba na yo atozosala ya kobombama ndeko na nga serviteur ndeko na nga ya mwasi ndeko na nga ya mobali okokufa te ti buzoba neke bima poisa vraiment liloba na nzambe lingaki bima mpona bino. Numéro ya telefone oyo akosepela na mateyo oyo abengi oyo akosepela po aloba ke papa tala oyo lobi ezali malamu basambela mpe mpona yo papa mama oyo toni na bamalédiction ezali kobumela. Numéro ya telefone please 243 81 25 61 933 Yatigo ezali plus 243 85 39 88 777. Bien aimé liloba na nzambe wana. Merci beaucoup. OK.